Bana mboka, bana mboka, bota la bino moko, ba eserta na bino yeyo. En tout cas, Mopao, c'est incontestable. L'homme le plus célèbre, plus que Michael Jackson. Les gens d'Atiki dega na kati Afrique décide. Donc, yo zanani po boya. Oko boya kutu ndenge nini. Le boss Mopao tangwa kwei na sene. Tala ndenge bato ba kwei evanui. Tala ndenge bato ba leli karisme. Sikoyo tangwa yeko zwa mikro akomo yemba boye. Suka na ambiance. Ba jene bango moko bazo sentir ba lobite. Oyo aza legende penza ko. Bomoni bino moko ba face a batoyo bazana kati wana. Bango tu bana nu ba jene. Mopao de generation a generation. Ba papa ba na biso ba yemba kiye. Ba mama na biso ba bina kiye. Biso pe tozo bina ye. A wape ba koko ba komo bina ye. En tout cas, ça c'est une légende, ça c'est une star, c'est notre ambassadeur de notre musique dans le monde. Bolanda nanu elema oyo, suka na masolo, bongo to zonga sima. Voilà, Banamboka, awa se Mopao 100%, ça c'est MP Billionaire TV, na journaliste nabino, el patrona. Abonnez-vous massivement, oini Mopao, ozana zua, ma, zua poison, mela na yo moko, kufa na yo pe malembe. Merci, merci.